Tant que vous avez Moussa Nanzama, vous avez dit Maïté, ce que tu as bien amené, vrai Christ, faux prophète. Poni ne zolo bango bien. Matthieu 24, 24, zolo ba bien. Car ils se révéreront de faux Christ et de faux prophètes. Ils feront de grands prodiges et des miracles au point de séduire, si était possible, même les élus. Hein? Est-ce que tu as na cadre ou bien tu as vrai Christ? Hein? Pour Missa na bino zomonana, Malachie 3, 18 zolo. Vous verrez les justes et les méchants. Entre celui qui sert Dieu et celui qui ne le sert pas. Ils ont mon ansi comme ça na bino. Hein? Ils ont mon tuteur ko ya ko la sabiso. Mutino c'est le lo Matthieu 24 et 14 le bango. Cette bonne nouvelle sera prêchée partout dans le monde entier. Hein? Partout dans le monde entier. Alors viendra la fin. Cette bonne nouvelle sera prêchée partout dans le monde entier. Alors viendra la fin. Muto le logo lo bateko na yoka kitazate. Bonne nouvelle le côté na ba chambre. Hein? Mutu na muta zo discerner boyo kangai. Soko bozo landaka ko contredire makamba mosa na nzambo kabundu aleza botika na bino. Mutu na mutu lo zo discerner na kata chambre na ye. Hein? Mutu no saza na internet, mutu no saza na YouTube, mutu no saza mona. Azo discerner likamoko na moko. Hein? Ce qui yo oza muta wa miracle ko, yo pe bando sa miracle noko, to comme na tanga polele. Joa filmer makamna na yo, ba to discerner ngo. Hein? Malachie 3 18 ezolo bango. Vous verrez les justes et les méchants. Hein? On est zolo ba na cadre il y a discernement. To discerner ba juste na ba méchant. Malachie 3 18 zolo la bison. Joa makamno yo pozo soko za total tanga polele pour tanga Yesu Christ el filmage zalagate. Ba caméra zalagate, ba film zalagate. Vous allez attendre sur côté ba film ezali, ba caméra ezali. Ceux qui yo po lingo bo filmer, pourquoi bo komika ya Moussa na Nzamba, le cas zo filmer kamne komika ka o ezaba nini? Bazo benga o ba nini? O ezaba na zala ba nini mo kaka bazo sala bongo. Ba montage. O ezala ba montage. Le cas bazo ba pesa en terme ba ezaba montage. Ba montage ba toana siko ba montage wana ezaba ba bikeko to ba to ba sala. En tout cas bo sexe ba to. Bozo bengo ba montage siko ba toana tozo mona bilongo na bazo za guéri. Ba bikeko to ba to solo. So bozo bengo ba montage. O tsaka ba toana ba dessin animé. Siko ça ba montage. Tout ça tonga polele je peux jouer caméra na yo soko nzamba sala o grâce ko bimisa ngo poasa ba to mona ba to discerner. Bande ko na ngai. Ba to discerner bimisa pe misala no na poasa. Pour tango Jésus caméra za la kate. Hein? Yo ali bo sala makamplice ke ngai. Po biso to za ba nzambe. Kabundo aleza aza nzambe. Hein? Kabundo aleza aza nzambe. Jésus a le bien monté déclaré dans la Bible. Ce n'est pas écrit dans votre loi. J'ai dit vous êtes des dieux. Hein? Jésus a le bien monté. Tout ça ba nzambe. Asa la photo na ebo ya tie moto. Boy. Asa nani bo. Oh. Mais bino bo nazo comprendre batango mo kilo te nazo comprendre te. Asa la photo atie moto bo fingi photo. Boy. Tala sali photo lokola nani. Atie demo moko kuna ye abimisa la moto. Asa na moto ya dragon asangisi moto na ena wera son. Asa na moto ya dragon bandeko. Tala biloba ba congolais. Hein? Jésus a le bien monté nani Jean-Baptiste. Hein? Jean-Baptiste a déclaré makamba Jésus te. Abinga nazo batsa bino na mai. Oya koya akobatsa bino na molimo santo pe na feu. So comme on a dessiné fende là si feu physique. Feu spirituel oyo ya ko bepsa misa Satan. Pourquoi bino ka ba complication ba na nzambe. Boko appuyer te kaka ko hein kaka ko ba critique. Boko appuyer te kaka critique. Ba na nzambe. Kaka critique. Bana na nzambe please. Na sengi bino pardon. To kana. To sa bana nzambe be to sa bana Satan. Comment Satan bousa sur Satan? Hein? Vous savez que tenir royaume na bino eza ya ténèbres ya molili.
Comment mwana nzambe busu mwana nzambe? Royaume no ça, royaume no ça ya ciel. Je sais que le royaume no ça ya ciel. Abi royaume na ya ciel. So oza mwana nzambe ko tika koyina. Tombola muninga, nzambe pa ko tombola yo. Tika koyina, please na sengi no pardon. Bo tika koyina na. Ngana nde naza fanatique pasteur moko te, naza fanatique anante, na fanatique liloba. Soko zo te ya liloba bien nazo lia, to mona mabunde zo ya santé zo ya, pona lia ka liloba. Soko nazo ka liloba bien nazo lia liloba, nazo ka pena ke oui moto ya azo lesa na bile ya molimo. Naza fanatique liloba, naza fanatique mutu te. Na fanatique liloba. Nazo discerner. Hein? Esprit à discerner mais ça déjà. Jésus Christ a la ka biso abika, a otika na molimo santo, yenda ndo la sabino le vrai. Tout le monde va les vrais, on n'est pas à Kabundouale, ça se trouve au Lingini. Tout le monde va les vrais, pas naïe. Non, non, c'est que là, il y a Akitasko, à Salamakam. Pour y aller, au Sala plus qu'un gars. Azo déclaré pour ça, Banzambi, Bananga, pour ça, Banzambi. Hein? Ce n'est pas écrit dans votre loi, ce n'est pas écrit. Ce n'est pas écrit dans votre loi, j'ai dit, vous êtes des dieux. Azo Lobanabi, vous êtes Banzambi. Hein? Bolingini, Siko. Allah qui ne peut habiter au Sala plus qu'un gars. Hein? Moi na laki papa ne bo osala piske ngai. Hein? Osala piske ngai. Bo siko na on ozela aya osala piske Jésus. Na na on ozela. Tandis que bozo mona mutu moko, hein, tozo discerner le lo lilobeke partout côté na monde entier na ba chambre tozo mona ngo. Biso mo tozo discerner to balancer. Ah, mosala nzambo pena makamba osala. Yango Jésus alobaki ke témoignage à professeur Jésus alobaki ke ah bo ça piske nga yango to mono pa musana nzambo ya batilo so bazolanda ye bazondima oui to appuyer ye pourquoi bino hein so ozana don wana to pourquoi mutema be hein to appuyer ye bande ko nangai to za guérison na mboka na biso tala ba mande bazolela tala je bazokelela kandla landa e pa walesa kuna na ba pota na bango ba mbasu yo so ozana guérison bande ko bikisa bango bolo ba boki na pa wele sate boyeke pa na ngai yango yembuka zo bazo déclarer pa na binoke so boza pasa na nzambe to sala musana terrain ngoyo hein bolonda ba matea na ete abi terrain ngoyo to sala musala hein bata mbasu siko ba bando pa na bino hein bato ba cancer ba yeke pa na bino bo guéri bango bo sala ya bino kami to kona tanga polele ba caméra comme partout bino pe bo sala ya bino bo tiango na ba YouTube les interventions partout mukino bazo tala ngo ba on ko discerner pourquoi vous t'aimez comme t'aimes mabe oh siko ba tona ba kufa siko mutabeli mbasu akufi na ndako mo sepeli bo weli mbango ya to sala cotisation mutu mo akufi na mbasu kuna hein ke bozi mutu mo ke ato big c'est la bino batu hein bo ko appuyer ete hein oh non li kamine zo le kana mukilo li kamine zo le kana mukilo zo comprendre ngote. Beaucoup appuyer mon tuteur, bon mon tuteur big sabino bateau. Beaucoup appuyer était. Bozo tiaka critique. Boebu. Atana kisi. Atana boy. Et c'est la kisi. Et c'est la nene. N'y a pas de nzambe mta. Asala kiao. Ils ont comme il y a discernement. Toi qu'on doit ton discernement. Tu sais bah oh kisi. Oh ça boy. Hein? Lilo balelo comme partout dans la chambre. Mon tuteur a tout discerné quand la chambre n'a été. Ah mon tuteur il kabo sala. Ils ont quand même toujours discerné. Ils ont montuté, ils ont passé, ils ont kingani ta oloba to lobino na etonga na oke o kingano na sala kabiente. Yoto koyo na ndaku na ngawo yo peksangai kotala makamba mutote. Na kotala ngo na ko discerner na makamu yo olobi ala soki ebimi fodo ki gebake ozo kausa église na yo. Boye ba bozo kausa église na bino. Bato ofana bandako bate bele ba komi na désespoir pona bino. Ba komi déçu pona bino ba pasteur bato kon fana bandako bozo lingana on te bino na bino bozo lingana te bino na bino bozo lingana te bato komi déçu to kon fana bandako c'est ma yo kine mater na internet a bouki makomena bol assemblée ne ala lesili hein mais Jésus parle ba ki ango hein ça sera ni dans la montagne ni à la Jérusalem. Les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Tout comme Nathan Ango. Dès que vous kenda lire ka bo kende ya koyina ka mosana nzambe ka bundwaleza, hein? Ba église na mino e comment bato otanga na ba église na bino. Nzambe sabino solo o professeur na opesa bino na bi. Bozo konte ka makama be na mosana nzambe wana. Ba église na bino azande ko ngate na ebiete nazo discerner na tanga la Bible
pe na yokaka oyo ya l'écoute wana yokaka yango bien makambo nyonso oyo yesu alobi lobi oyo nyonso bible ezoloba ko na yokaka yango à l'écoute na yokaka yango à l'écoute bien nazomona discerner moko na moko nazomona makambo yesu alobaki nazomona epa mosala na nzambe wana me nde bino bozo kolina kaka yeko baekisi na mino ekoma ya bato kotanga oyo na esu bino yango wana bozo kotia malédiction na baekisi na bino bozoloka baekisi na bino na koyina wana bozoyina mosala na nzambe wana so boza basala na nzambe bozwa charge na ye mpe biso mpe nga mpe nzambe asali nga grâce ya kobikisa maladi boyo bobanda osala tere yango ye moko azoba tere yango oyo bosala mosala eloko nika motema mabe motema mabe nini bandeko na ngai bapapa na bamama motema mabe nini bokreaka bamakambo ebelebele abondelaki mwasi aboye apesi mwasi kindumba abondeli mwasi atie maboko mwasi anakomi na kindumba makasi oyo asalaki boye pourquoi ça kokreaka makambo mpona moto bandeko après cette vie il y a une autre vie bandeko tobanga vie wana totika koyina tobanga vie wana ezoyela biso soko ozoluka obanda obebisa vie ya moninga réputation moninga ozoluka obebisa yango yebaka vie ya lobi yesu ye moko ayaki abondimaki ete mwana na nzambe bobenge mwana charpate mabe azobengana bademo aza berzebul bobenge berzebul mabe bosale bo mabe bandeko tozokende wapi yesu ye moko bondimi ete atikali koloba bike bokosala miracle epesi ngai bomoni kame moto moko azoya wana asala miracle bolingi nde mindela ye kuna nde bondima ye bamindelo basala na bamagicien wana nde bondima bango ke ye wana mpenza nde kuna bino noir bozondima ye te bolingi nde mindelo basala bamagie ya likuta nde aye kuna nde bondimi ye mboka na biso esenga délivrance kama tozwi mutu moko to apuye ye bandeko ezopesaka na mawa me koyino bozoyina ye asala boye te misusu baloba walesa mutu akokoma nini ministère na kombo na ete walesa na boyebi na kombo walesa boyebi c'est solo bani botunaka boloba n'importe quoi te botunaka walesa ko loba neti wanzambi waneza kwa wanzambi wa muntu lesa ezali nzambe koma nzambe za na langi na ngai ya biso bashabie ezana kilubakati eza langue na biso bashabien lesa eza na kilubakati lesa walesa eza kombo ya walesa eza koma nzambe alimusu bazo kota on critique okokota ministère no kombo nini te kombo na yote kombo na pa atemona ngo bien lobiki ba pesa ko pesa bashabien ba pesa kombo na po kombo wana eza kombo ya nzambe koma nzambe na kishabien eza walesa komba nzambe eza walesa eza lesa me batia walesa doko mwana na nzambe walesa eza kwa mwana na nzambe kombo ya nzambe mwana na nzambe wa muntu walesa neto baka wa muntu walesa wa nzambi eza ndengwana mais comme musu baka basé ba signification na monté azo tak kombo na ye ministère na ye na kombo na ye azo sala ba critique na ba critique bo critiquer ti wapi bo se repentir so bo bonga na to bo kene kuna e pa walesa a délivrer bino mutema likunde sila bo se nga délivrance bino wa pasteur mususu na ba prophète na ba sana nzambe bo se nga ba délivrance mboka na biso peko e se nga délivrance mboka na biso se nga délivrance mutema likundu ya ba congolais elongwa mboka na biso Congo se nga délivrance likundu ezana ba congolais elongwa mboka Congo ese na délivrance boyeba yango pourquoi ça koina kotonga pourquoi ça mboka ese na délivrance bomoni quand même mutu aye wana azoluka délivrer abenda bakisi nyoso azongisa batu na nzela babotela biso power Saint-Esprit ezongaka botela so na jardin de yesu ayeko zongisa biso yango quand même bomoni mutu moko azoko imiter yesu ayibo zongisa bonzambe bozongisa Saint-Esprit Saint-Esprit limo yibite ko yinate ko lula te ko finga te bozongisa ngo poto zongisa pouvoir na biso o babotela biso na sata
mais bino mutaye na stratégie wana donc ça bino bolingi ete bolingo inae akoki ko benda wera sonite akoki ko